Capage TV. Capage TV. Ofinga sele yo. Lwale kokanisa mabe mpo na sele yo. Soki ma tolobi tozala vraiment côté musique, tozala neutre. Yeah. En dehors ya Wenge musique ya maison mère, sele yo na carrière solo na ye aza na trois wumba moko boye oyo ezalaka na mito ya bato. Nini ba point oyo ezo ba point oyo ezokokanisa ba musicien na biso ya lelo na ba oyo baleka déjà te eh, oyo ya lelo olanda te wana eza ba bureau na ba bureau mama eza na fanatique moko te ya Ferre na cité fanatique moko afali babunda babeta makofi mpona fali na Ferre baza te. Merci beaucoup na bana biso nyonso ya Cafesh Télévision. Merci en tout cas na plaisir makasi ya kozonga lisusu pembeni na bino ntango nyonso mpona baactualité na biso ya bien. Naza na motu na ngai boyebi tosalaka na ye euh, baanalyse na biso bilanga maloba ye wana aza pembeni na ngai lelo vraiment tolobela tobanda mwa ndambo na politique epuis tokoti na musique mpo mambo aloba vraiment eza mwa ebele na ninga bino makasi bocontinue toujours kosabone na, na Capache Télévision et na Matabi City bopartage ya baémission na biso bacommentaire ya bien et tout esalaka bien bacritique mpe bango mpe bona besoin ya promotion ya biloko na bino nyonso bohésite te kokomela biso wana mposa libanga promotion mwa pub et tout boya na Capache Télévision mpo awa nde makambo ezali. Bonjour euh, bilanga maloba. Ouais, bonjour Rosi Gucci, bonjour na babone nyonso ya Capache TV. Esengo ya kozala encore une fois liboso na bino voilà. Ndeni yo santé ça va? Ouais, santé ça va par la grâce de Dieu, comme toza en vie nde na lobaka kaka. Il faut to rendre gloire na Nzambe po eza pela bato bakufi mais biso toza bomoi donc ça va. Et lelo vraiment euh, question na biso liboso tobanda wana sango ya mawa que son âme repose en peu juge président oyo azolandela procès ya 100 jours ya Vital Kamerhe akufi lelo na 2 heures du matin ozwa yango ndenge nini liwa wana? Bon, sango ya liwa jamais pesa esengo. Oui. Au moins que ozala ndoki po kosepela na liwa ya moninga et surtout que na tâche ya monene oyo azalaki nango na procès ya Vital Kamerhe oyo komona ye kokufa boye ça fait mal, ça fait mal. Babiso kutu toa kutu bafamille te, bamasa na ye te, baproche na ye te, tozalaka mawa. Mais soki naomitia na place ya bana na ye, naotia na place ya famille na ye, place ya baproche na ye, nayebi ke mawa eza vraiment makasi. Donc euh, que la justice divine soit faite po biso toyabata mokili toya so lelo baloba te. Makambo wana ezalaka kaka ke moto alobi vérité, batindi bato baboma ye, batieli poison to basali nini na justice, ezalaka kaka ti lelo. Bon, babiloko wana ezali eza nango un peu normal parce que toza na mokili ya masumu, toza na mokili oyo satana vraiment avandaka vraiment. Donc ya mabe eza eza nango un peu normal ezala, mais eza nde bien te, eza nde bien te komona mabe. E nakomomona na mboka oyo, bon, malgré naza na bapreuve te mpe toyebi te nini mo ememie na liwa mpo officiellement na média toyoki ke balobi asalaki crise. Na deux hypothèses, mosusu balobi asali crise cardiaque, mosusu balobi non, babomi par les hommes inconnus mpe toyebi te. Bon, soki par exemple supposons ke akufi na poison, tokomona mpe un peu normal parce que toza na mboka moko boye oyo bato vraiment basalelaka poison mpe trop. Omoni ndenge ba, ba, na mokili mobimba bapesaka ba taux de mort, ba taux de mortalité côté ya nini ya coronavirus, so mpe bali banolandela yango côté poison. Omona mpe Congo tokozala peut-être parmi les deux premiers pays oyo tosalelaka poison mingi, oyo bato bakufaka na poison mingi. Mais oyo aye vraiment na bapreuve te mpona koconfirme vraiment akufi na poison to mpona koconfirme akufi na masasi to nini to maladie simple, maladie simple. Mais comme baanalyste médical bazali oyo bakosala autopsie, bakosala mamo ebele, bakolandela vérité koyebana. Mais mpasi ngai naza nango parce que procès wana eza procès moko très important au peuple congolais, vraiment azozela ye babonne suite. Mais ye azalaki juge président, azali motu moko azali na tâche ya monene place wana. Soki par exemple aki non, ye baélimine parce que azalaki franc, azalaki juste, ekozala toujours mpasi na motu akoremplace ye parce que motu akoremplace akobanga kozala franc, akobanga kozala juste po ye mpe bakoélimine. Donc motu wana peut-être so bacorrompre ye, akomemama parce que déjà motu azalaki liboso na ye azalaki, soki par exemple azalaki franc, yango babomi ye, d'ailleurs akobanga kozala franc. Donc parce que wana eza yango wana, mais nayebi ke bonne suite ekozala, oyo aza na raison akoganye, oyo aza na tort aperdre. Sikoyo bato baza libanda ya bacomité international bakojuge justice na biso ya Congo ndenge nini? Bon, bakojuge yango mabe soki moto aza na tort bapesi ye raison, mais soki moto aza na tort azwi tort, bakojuge yango mabe te. Merci beaucoup aussi kolanda. On eza toyebi vraiment vraiment ba source oyo ezali solide te, mais tolobi kaka en passant parce que eza na ba actualité oyo euti koleka. Tokota sikoyo na musique. Tokota na musique, affaire acoustique, affaire Egola ememi makambo bilanga maloba. Hans Luzolo pe asali acoustique na ye, ayembi kitoko, olandaki yango. Merci beaucoup Hans pour la libanga, en tout cas merci. Affaire acoustique. Ba musicien ekomi ya tembe, ekomi ya tembe depuis faire abimisaki acoustique na ye, ekomi ya tembe. Oyo nga nga na leki nani, ekomi ya tembe en fait. Tomonaki Kabose pe asala acoustique na ye, ba Tade, tout le monde, Hans Luzolo, le Fantomas. Eloni okoloba. Bon, eloko so eza ya bien, bato bakoimite. Acoustique live ya Ferre Gola ezali na bonne qualité, abetaki yango bien, c'est normal bato baimite. Mabe nde ezali soki ekomi ya batembe, c'est-à-dire voilà, mabe soki ekomi nde ya batembe. Mais concurrence loyale ezalaka bien na musique. Soki Ferre asali eloko ya bien, ngai mpe Kabose kote na ngai, fo nasala mpe eloko ya bien, c'est bon. Mais soki Ferre asali eloko ya bien, nga kote na nga na prouve ye ki aza eloko te, na niye ye, ou soit nalobaki na oyo osalaki wana eza ya mabe, tala ya bien ndenge basalaka. Soki omokende nde na ndenge ya bapolémique, na ndenge ya baconflit, wana nde mabe. Mais nazo félicité bandeko bamusicien na initiative oyo bayozwaka oyo, parce que na moment ya confinement oyo bafanatike na bango bazali mona posa ya makambo oyo. Mpo nga kuna bapréféré kutu basalaka kutu batembe na musique ke batembe oyo atindi oyo afinga, oyo atindi oyo afinga, oyo atindi oyo afinga. Soki kutu basala bona musique kutu ça va, parce que fanatique ya chaque leader akozala servi na bonne musique ya leader na ye. Fanatique atadi azwi acoustique ya leader na ye, fanatique afeka azwi ya leader na ye, fanatique akabusa azwi ya ye. Soki tous les musiciens bakomosala effort dans la musique, kosala makambo bien pas mal. Mais ya kotinda nde oyo afingi yo, kende finga Fally, yo kende finga Ferre, yo kende finga Wata, finga oyo wana nde mabe. Mais soki okende na ndenge musique, pas mal. Ndenge mpe bato mosusu mpe baosalaka ba comparaison, oh, acoustique ya Kingani eleki ya Kingani. Bon, comparaison eza mpe normal na musique, comparaison eza normal, mais soki ezala nde sans violence, ezala sans complaisance, wana nde bien, wana nde polémique te. Mais soki violence ezozala na kati, motema mabe, haine, mambo ebele mabe ezala na kati, wana nde faux. Donc encore une fois, courage mpe félicitation, bravo na baartiste nyonso oyo bazosalaka tout mpona koservir bamélomane. Merci, félicitations na bino nyonso bamusicien congolais na biso oyo bozosala toujours na moment oyo ya confinement baacoustique ya nango pas mal, mais bakofingana wana nde esalaka bien te, batembe wana. Merci beaucoup Bilanga Maloba. C'est le Scram azo préparé concert Olympia. Bato mosusu batuni, batuni nga babi Rosi, tuni na biso na Bilanga Maloba. C'est le azo préparé concert na ye na Olympia kuna, ntango bato baoya aoyemba banzembo nini? Parce que c'est le Scram, tokoma omona ye atikala nde kaka baclash banini. Ayembaka bien, soki asali nzembo ne eyokanaka, mais mingimingi akota makambo ya bapolémique. Sikoyo yo awa ozopréparé concert na ye Olympia, eozala ndenge nini? Bon, loin de kofinga sele yo, loin de kokanisa mabe mpona sele yo, soki ma tolobi tozala vraiment côté musique, tozala neutre. En dehors ya Wenge Musique ya Maison Mère, sele oyo na carrière solo na ye aza na trois rumba moko boye oyo ezalaka na mito ya bato. Nayebi te so bandeko mosusu, nayebi te so bandeko mosusu baza likolo koleka oyo nga nayebi, mais oyo nga ma nayebi kina barumba sele ekota na matoi ya bato eza Orthotonasie ayemba na Fally, eza Wenza Minzemba ayemba na Ferre, mpe Shabani Nonda oyo ye moko ayembaka liboso. Déjà lelo na baconcert oyo ya baOlympia wana na grande salle oyo Olympia, devant beaucoup de gens, par exemple so bato ebele baye na concert wana, sele oyo azala na double tâche: azala na tâche ya animateur, azala na tâche ya chanteur, parce que libanda ya Wenge Musique ya Maison Mère, sele yo abimisaki face ya chanteur po côté animation. À part générique ya Dodo ya so na générique moko te sele abeta oyo ekanga mokili, apotanaka potanaka na bayaya soki nini wana, esukanaka na quartier na bango. Sikoyo na concert wana, mpona réussite ezala, il faut azala côté chant, côté animation, parce que soki sele oyo baservi bato kaka côté rumba, bato bakozala insatisfait mpe bato mpo bato bayebaki sele oyo na cachet ya animateur. Sikoyo lelo oyo, soki nga omotala sele yo ya 2020, sele ya 2020 azala susu vraiment on dirait na énergie ya ko Ya kobwaka vraiment ndenge anobwaka liboso te. Senti donc kobwaka. Non, mpo namonaka ondire amipesaka susu, azala su bosseur te. Amipesaka su côté travail te, akoma komemama côté polémique, côté babuzoba ebele ebele asala na internet. Parce que animation eza wana eza facile te. Mpona kobwaka vraiment na concert yo moko vraiment animateur principal neti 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 basala na bazénith, basala na bagrand concert, babwaka na maison mère. Lelo eza mwa mpasi mpo sele basala makambo wana, et surtout que comme concert eza ya ye, sele yo ye nde leader, ye nde kolo makambo, akoluka travailler koleka bato nyonso na podium wana. Concert sele ekozala un peu réussi soki mpe soki mpe ebetami, ekozala réussi moke soki ainvité bagrands artistes oyo akolabora na bango, exemple Fally, Ferre, les autres oyo ye akolabora na bango, nde omoni ekopesa ye poids. Eza su mwa mpasi na moment pour que Fally arépondre positivement na invitation ya sele yo mpona makambo na bango ndenge mwa okendele. Soki opa baguerre oyo moko sele yo aluka momo ebele ebele, eza mwa mpasi parce que autotanasie ya sele yo, autotanasie ya sele yo ayemba na Fally pour que ezala bien na concert, il faut voir Fally wana ezala usaki kozala pembeni na motu moko boye akoyemba mpe bien baparti ya Fally oyo affaire, surtout na voix ya Ferre wana oyo ezalaka difficile à imiter, ezala mposa na ye. Bon, ye na sele oyo bazalaka en bonne, bazalaka en bon terme, bango bale bayokana na bango. Sele Ferre pa koya na mais nga so nazokende nde na côté ke non, sele oyo azala na double tâche, azala na deux tâches, azala animateur, azala chanteur. Eza mwa mpasi pour ke aréussir au moins ke na moment oyo. Bon, nayebi te afixe date na nini, mpo namonaka nga mpe namonaka affiche, mais date nayebi nano te. Posele ekoluka bosser vraiment dur, abosser vraiment dur mpe pour que concert wana ezala réussi, il faut déjà na moment où a changé langage na internet, parce qu'il y a beaucoup de gens oyo bakoéviter koya na concert ya sele yo mpona comportement ya sele yo actuellement, c'est-à-dire ndenge afingaka, akoma kofinga bato, akoma na ye kopréféré kozala analyste, analyste moko boye mpe. Donc analyste te, apréféré kozala ne sentimentaliste côté baanalyse na ye na YouTube ki kosala mosala na ye bato bayebela ye. Parce que ndenge nga déjà na mémoire na nga, na reconnaître aucun concert esele yo na carrière solo na ye osele mabeta na grande salle moko na Congo awa na Kinshasa. Akomona ndenge, bon, aza artiste musicien, akoki na ye mpe koaffronter Olympia pas mal, mais soki koaffronter Olympia wana esengaka fo oza na baœuvre, ozokopa fo ozala baœuvre, parce que oselela leyo na olobi te, il faut sele yango mpe nanu okoza mpe accordé obeta, mais il faut bato baya, parce que mélomane nini na moment oyo aolinga ya concert asele bakozala ebele te, parce que ebele oyo balingaka Fally, po Fally déjà aza artiste moko baza na bafanatique ebele. Bafanatique ya Fally wana, je ne crois pas baoluka baya mpe concert asele po afingaka libia na bango. Bafanatique ya maison mère bazalaka ebele, na ndimi te baoluka bakota concert asele yo po afingaka leader na bango, afingaka orchestre na bango. Eza mwa mpasi wana alobi pour que concert asele yo ezala réussi soki mpe aza sérieux, po peut-être apa asali nango kaka na ndenge ya blague, na ndenge ya théâtre, po yepa komani mpe comédien. Mais soki vraiment affiche wana abimisa, vraiment soki vraiment affiche wana abimisa yango vraiment sérieusement ke akobeta mwa concert, dès à présent il faut changer langage na ye, il faut aluka asenga bolimbisi na bamélomane oyo adecevoir bango, parce que y a beaucoup de fanatiques ya sele oyo bazala déçu artiste na biso tono sepela na voix na ye. Akobenga papa na ye Orason, son ex patron, aya koassiste na concert na ye. Bon, wana ezodépendre na Wera mpe ezodépendre na ye. Wana alobi te so na moment oyo sele oyo asoigne langage na ye, aluki réconciliation na bato nyonso ya bibaa na bango. Parce que azosenga ke baœuvre na ye oyo asala na Wenge Maison Mère, Wera areconnaître yango. Oh, mais bareconnaître yango, baœuvre ne babwaka yango na baconcert. Eloko soki bato bareconnaître yango te, moni so bato bareconnaître baœuvre na yo te, c'est-à-dire na baconcert na baparti oyo oyimba, bakolongola yango mpe bakosota yango, parce que bamonaki no obwaka na baclima oyo epesaka nango te. Mais lelo dans toutes les répertoires Wenge Musica Maison Mère, tous les concerts Wenge Musica Maison Mère, bacri asele ebwakamaka, parce que aza moko ya baanimateur Maison Mère babwaka bacri ebele. Je ne crois pas lelo Maison Mère bako reconnaître seleo te, bareconnaître ye eza kaka non bo reconnaissance ane basombeli mituka mpona orchestre nini yango oyo misa longo akinda, bareconnaître ye, basombeli mituka. Bon, comme yo osala bono déjà, ntango aza na maison bazalaka paye reconnaissance yango wana. Ntango yo longo ya so na société wana te, yo lelo so olongo na Capage TV, faut société wana ofuta lisusu yo moto okomi na exemple epa Ken Pian, eza na sens te. Ano reconnaître forme ya reconnaissance oyo ezaki non, soki asupprime baémission na yo osala na capacité, c'est ça toute une reconnaissance. Mais soki alongoli baémission nyonso osala wana, seke vraiment azozwa yo nul, azwa eloko te. D'ailleurs wana ndeko na bino Martinez azalaka so na capacité, mais baémission ya Martinez ezalaka mpo nga tosala na ye, asalasala na bato mosusu, ezali ti lelo. Donc voilà. Donc c'est le scram nayebi kozolanda biso. Concert eza nango mabe te, mais il faut vraiment ozwa temps ya préparation, il faut vraiment ozwa temps kosola na baconfrère na yo, baoyo bobebisa et tout, bobongisa. Wana ezalaki conseil mpona c'est le scram. Joe Mystique, tiela biso na bapub ya basponsor na biso, tozonga après mpona tocontinue émission na biso. Du nouveau à Kinshasa, botuna ngai nini o maison événementielle Maison Kenji Sono oyo eye na bamatosi ya solo mpona baproduction na bino, baconcert public, bacampagne d'évangélisation mpe na bamitingi na bino. Kohésite na yo te kocontacte Maison Kenji Sono oyo etie matosi oyo na disposition na bino. Botala bino moko: table mixeur, mesure ya 2 mètre 40, ebongo kote ya lumière e mama munwe, ata otelemi na 500 mètre, okomona moto aza na podium. Na Kinshasa baza kaka bango moko mutu baza na balumière oyo. Botuna ngai eza wapi? O na avenue ya Libération, ex 24 Novembre, na commune ya Ngiringiri, en face ya bureau du quartier ya Bandal Molar. Boza mobimba wana, soit bokontakte na banimero oyo. Bino boye boorganizaka bacampagne d'évangélisation, bameeting, baconcert live na bastade, bohésite te kokontakte maison événementielle Kendi Sono oyo eye na bamatosi ya solo, bainstrument ya haute qualité. Boyeba mpe bokanga ke maison événementielle Kendi Sono eza mpe kosala bavente ya bainstrument, mpe lisusu baza koforme baingénieur de son. Yo moto osilisa na ISIPA, na ISTA, kohésite na yo te. Oza na théorie, yaka kozwa pratique awa. Eyokani ye ti na mira bavoisin. Parmi les produits Kitokoland, nous te proposons des lentilles journalières disponibles en différentes couleurs pour un regard inoubliable. Style 3D, style magnétique, nous avons ce qu'il te faut. À toi de choisir. Fais confiance à Kitokoland et laisse-toi sublimer par notre gaine amincissante. Naza Kitoko chez Kitokoland, au pays de la beauté. Merci beaucoup. Boti kolanda, wana eza basponsor na biso: Kazi Boutique, balobi Kazi Boutique, Kenji Sono e Kitoko Land. Boza ya biso, merci beaucoup na bino. Bilanga Maloba, une dernière question: eyebisanga nanu bapoint nini, bapoint oyo ezo, bapoint oyo ezokokanisa bamusicien na biso ya lelo na baoyo baleka déjà. Neti lelo tokota baRobinho Mundibu, baFally Ipupa, baoyo déjà baWerrason, baza baoyo basala mpe succès na ntango na bango. Bapoint nini vraiment ezokokanisa bango na oyo ezodifférencie bango? Bapoint oyo ezokokanisa bango na oyo ezodifférencie bango, bamusicien? Bon, eza kaka kino côté convergence, bapoint oyo ezosangisa génération lelo na bagénération ya bawera, ba 4e, ba 3e génération. Mais kolobaki bamusicien baleka, non, po oyo aso na leka te ti lelo azali ji baleka te, Kofi aleka te. Voilà, côté convergence, eloko nga namonaka, bokokani d'abord ezali ya bango na oyo ya lelo na oyo ya liboso ezali ke non, exemple, nga na tozotambola na nzela, yo oza na deux pas d'avance ke nga. Bu obeti libaku na libanga moko boye, nga so nazali nsima na yo, il faut na dévier libanga wana, bunga mpe nayeka na même libanga na nabeti libaku. Donc par là nalingi nalobaki bapolémique oyo na bamusicien na biso ya ba 3e, ba 4e génération bazalaki nango, lelo oyo bamusicien na biso oyo baza na ba 5e, ba 6e génération bazokopie yango. Bapolémique, par exemple, oyo wana JB, ntango bazalaki na bapolémique wana makasi, polémique oyo wana JB ebundisa bato, ebanza mabala bato, esala makambo ebele ebele, parce que bato bazalaki un peu ignorant. Ezali na moment moko mpe oyo wana JB mpe bana mpe kokutana bango mpe peut-être, je comprends, mais na ndenge ya musique bamemaka image moko, bato babule kwa bato wana mibale bazalaka baennemi géré bu. Oyo wana JB baza na barando na bango na ndenge ya musique, côté ya musique kaka, mais côté ya bapersonnalité na bango te. Mais ngai na Rosi, bafanatique, nga fanatique ya Maison Mère, fanatique ya BCBG, tobebani, toswani. Surtout bato bayaka kocomprendre na moment moko boye keno bato wana mibale mpe bayokanaka na bango, bazalaka mpe na bango. Polémique na bango eperdaki un peu sens na yango, mpo bafanatique ebele bacomprenaki stratégie, bakomaki kose retirer na makambo yango. Parce que bamusicien na biso baye lelo, il fallait badévier bapolémique wana, parce que bafanatique baso bazoba te. Ndenge bazalaka liboso, yo na musicien bo boyokanaka te na ndenge ya musique na bino, yo na musicien boyokana te na ndenge ya musique na bino, mais biso bafanatique kote na biso tozala na barando, tozala banini, tobebana. Barankine ya musicien lelo, ya bafanatique ya lelo, eza su te lokola ya liboso. Bafanatique ya kala ezala bakoma ezalaki ya liboso, bakoma baobunda te, bazokabona mabala te, mais barando ezali vraiment ko oyo ya lelo. Moto ya Robin boye na moto ya Déplick esimbaka te. Te, oyo ya lelo olanda te. Wana eza babiro na babiro, mama. Eza na fanatique moko te ya Ferre na cité, fanatique moko ya Fally babunda, babeta makofi mpona Fally na Ferre, baza te. Babiro, biro ya musicien kingani na biro ya musicien kingani babundi. Mais ndenge ezalaka liboso, fanatique ma fanatique mo boye, fanatique ya musicien boye, fanatique ya Wera, fanatique ya JB boye, ezalaka susu te, parce que bafanatique bakoma mayele, bacomprena. Il faut bamusicien alo bacomprendre kendo bafanatique wana banso bazoba te, baso baignorant te. Biso tokima na biso polémique, mais bango bazocontinue na bapolémique. C'est pourquoi question nga na mitunaka: eloko nini esengaka na bamusicien lelo bayokana na bango, bakima, balobala bango kaki no, totiki na biso bapolémique oyo, toyokana na biso, tozala na collaboration? Parce que lelo oyebisangaki no, barankine na bamusicien lelo ekomosuka baréseau sociaux te. Baza kono na oloba na Rosi, barankine na bango lelo ekomosuka na baréseau sociaux. Lelo omonaki no, leader kingani afingi leader kingani na émission bu, leader wana mosusu aleki mpe kaka na émission arépondre. Usati na ndenge ya réseau sociaux, bafaux compte ekomosalema, fanatique ya musicien ngai na faux compte na ye afingi fanatique ngai na faux compte. Mais asu te ndenge ezalaka liboso, makino bafanatique ya ngai kinga baaleka ntina ba TV mpo afingi, ezalaka su te mambo wana. Alors bamusicien faut bacomprendre keno temps wana ya polémique eza susu te. Donc batika eloko. Eloko nga namoni kote akosangisa bango yango wana, oyo bakopie makambo ya musicien ya kala, yango wana kote polémique. Donc batika yango, parce que bafanatique basu bazoba te. Na moment oyo bayokana na bango, Ferre ayokani na Fally, Héritier ayokani na bato, ye mpe ayokana na bango te, nga nayokani na boye. Voilà, na bango baleader, parce que baleader déjà so boza na bacollaboration, bozosala bacollaboration, bozoyokana bien, omona te ke bafan mpe bazala bien. Lokola lelo tomoni featuring entre Robin na Déplick, et ça déjà bien. Nandimi te ke so bango basali featuring que bafanatique baoya bando yaka wana na cc bafaux compte mpona kofinga baleader na bango. Omona te ke biso bana ebandaka na bango baleader. Déjà baleader ebele ya musique ya lelo bana bafanatique te. Ebele nde baza wana bafanatique te, baza nde na bamélomane, balingaka bonne musique. C'est-à-dire soki musicien nga nabeti musique, nayoki nzembo na ye. C'est pourquoi moi lelo toza na bafanatique oyo na tiomo na ye aza na banzembo ya bamusicien nyonso na telefone na ye, donc ayokaka bango te, parce qu'il est mélomane. Bafanatique ndenge ezalaka liboso, bafanatique fidèle ya BCBG, bafanatique fidèle ya Maison Mère, bazala su te lokola lelo. Bamusicien ya bagénération ya lelo bazala su te. Donc yomona bapolémique nyonso baleader wana basalanaka, esukanaka bango na bango, bafanatique bakota yango te, po basu na bafanatique te. Baza na fanatique alingaka Fabregas, alingaka Fally, alingaka Ferre. Fanatique mpe so alingaka Fally, alingaka Ferre, alingaka Robin, alingaka kingani. Mais ndenge ezalaka liboso ezala su bongo te. Côté divergence, eloko esala bokeseni, différence ya bango na bamusicien ya génération wana na ya lelo, ya lelo bakomi badanger avant trop. Bakomi badanger avant trop. Omona leader mo babimi, abetini kaka rumba moko, abetini kaka album moko, bakomi danger. Akomi kose comparer na bato baza na ba 10 album, ba 20 album. Akomi kose comparer na bato babeta bazénith, babeta Olympia, babeta bagrande salle. Différence nde yango wana, parce que omoni bawera, ntango bayaka na génération na bango, malgré bazalaka danger na temps na bango, mais bano reconnaître baforce ya bapapa Wemba, bano reconnaître baforce ya baking Kester, bano reconnaître baforce ya baKoffi Olomide. Soki malgré polémique na musique mpe depuis kala, baene na bapetit mwa baguerre mpe esalaka, mais ezalaka te na ndenge ya lelo. Ya lelo, baleader ya lelo bakomi na lolemo facile ya kofinga bagrand. Ozokoma bakomi facile mpe bakomi kopesa batitre moko bezo correspondre te na baœuvre na bango. Omona mutu asali même pas des albums, asali même pas deux chants ya pamba oyo ekanga mode, bamipesi titre moko bonde, ye mutu moko azwa da badisque d'or, azwa banini. Donc bakomi badanger trop. Bawera na baJB, so otali baalbum na bango na basérie, basérie bazali nano na baage oyo bango baza na yango, bamisali oyo baza nango. Tala ebinela bawera, tala ebinela bawera na baJB na baclip na bango, na bagénérique na bango, osanti bake moto azobina mpona souci. Donc azoluka nanu bato, azoluka mbongo. Ozali ma moto azomipesa, azobina. Donc omosala kutu confusion entre leader na musicien na chanteur na ye. Ozokopana baconseil mosusu, osanti keno wera na bana na ye na podium, osanti makeno bokeseni ezala ekote entre leader na mbolombolo. Omona kaka kino leader amikitisa, azobina danger, azoluka mambo. Me lelo oyo eza bongo te. Okelema, osanti ke charisme ebele na podium, mais aza no danger te na place wana. Nde baosala plus bamusicien kala, baporte parole na bango bazalaka badanger, parce que baporte parole na bango nde banoleka trop na TV kopesela bamusicien na bango. Soki mpe guerre ekozala, ezozala mpe entre baporte parole, ezokende. C'est pourquoi mona bawera, baJB balatisa, basundolela baporte parole babere keno. Nga nafingangi ngani te, sakaka moto afingaka pi Roger, moto afingaka Roger ngani, moto afingaka Mosaka, moto afingaka bataki. Bawera, baJB babimi ba 5 côté na bango. Mais lelo baleader bango mo bamitie na place ya baporte parole. Ozalaki leader azofinga vraiment moninga ne leader na TV, rôle ya porte parole, mais ezosala yango. Donc mwa place wana kaka nde bokeseni ya bavieux na bapetit ezala yango wana. Mais comme souci na nga, souye na nga ezalaka kino boyokani ezala, musique ya bien ezala. Donc bazala toujours na esprit ya collaboration, balongo na esprit ya danger, esprit ya nini, babeta bonne musique mpo makambo ekende bien. Merci beaucoup. Bilanga Maloba, bosokola wana ezalaki Bilanga Maloba. Ye vraiment maloba esilaka te, ezangaka te na baconseil to apesi na bamusicien na biso ya Congo. En tout cas bozwa yango, eza malamu. Musicien mpe esengaka mpe baconseiller ya bien. Mais oui, ebongo important ezala malamu. Yango wana nde wala bureau. Ya lelo mpona kozanga bato baza pembeni na babureau na bango base. Donc il faut kozala na une bonne base, bato nyonso osolaka na bango, bato nini baconseillaka yo, esalaka mpe que leader azala malamu. Mon grand frère chéri Oriol Mbemba Blanc, Black Panther, anglais vraiment mobulu. Donc mon américain de luxe depuis USA, USA. Ah, au nde libaruka esalama na monoko na ngai. Oriol Mbemba, l'homme le plus sexy du monde, je te salue depuis les États-Unis. En tout cas mon frère chéri Bilanga Maloba, tokomi na biso na suka. Apesa mbote na bango nyonso balingaka ye mpe na bafani tout ya Capacité. La place wana mpo olobaki bamusicien faut bazala na babureau ya bien. Il faut mpe babureau mpe basungaka mpe bamusicien na makambo ebele, parce que musique wana, eloko yo bureau ozosombela lupangu eza musique wana. Donc yo so osungi musique wana te, okosomba mpe lupangu te. Mpona entre parenthèse kaka na makambo oyo, neti eloko nayokaki kobina lobaki dimanche passé, ye na Maison Mère azala suspendu 3 ans, pour 3 ans. Ntango nayoki eloko ya bongo vraiment, ntango nayoki eloko ya bongo, omona vraiment ke non, babureau ebele baza pembeni na baleader, balingi kosunga baleader te. Ozasike bato ebele bazalaka bamoure amoureux dans bazala amour du soir na bolingo ya ye moko. Mutu nga kaka nde nalia mingi, na flatte leader, nga kaka nde nalia mingi, moninga nga souffrir, eza bien te. Lelo tous les fanatiques ya Maison Mère baza fan, baza fier na kobina mondimi, mais motu oyo boza fier na ye azala suspendu pour 3 ans. Soki azalaki fort te, soki azalaki ma azalaki, voilà, so azalaki fort te, bonde lelo mpe alingaka bima ndenge abimi boye te. Donc ete ya baleader ebele mpe babureau ebele. Mbote kaka napesi na Gladi Mayamba, la Pulga, Emmanuel Ndumbe, Arnold Mulumba, Bijou Balengola, Patrick Mukendi depuis les États-Unis de la part de Mr. Poutine de Lutumba, président de la Fondation Israël Fondation, Stella Tseli Lumière, Lumière Nzambe, les Jajani Mère Boss, Préfina Aurélie Kondé, ma soeur depuis la France, Massananga Jofan Kiakou, Arsène Kinavoudi, Thibaut Tumba, Jean Kassongo, Gino Kousswa les boss, boza ebele vraiment. Bolanda Bilanga Maloba, Dorcas Lubute, Naomi Otoko, famille Otoko mobimba na niveau ya Canada. Merci Ozi Gucci mpe merci na babone nyonso ya Kapache TV. Numéro na nga WhatsApp eza plus 243 81. 644 50 47. Koaffiche yango na se me bayibo te pardon. Merci beaucoup na bandeko nyonso bozalaki wana oyo bolingaka biso na Capage Télévision. En tout cas, souci na ngai ezalaka bopartage ya baémission eza te soki omoni eh, ndika ebetami nde botali nde bosepe non non boencourage ya biso bocontinue toujours kosabone na Capage Télévision. Merci à madame Cynthia Capage pour la confiance. Merci à Joe Mystique mpo na nyonso réalisation baimage ya kitoko bason kitoko. En tout cas merci na équipe technique mobimba bajournaliste et tout équipe na biso nyonso ya Capage Télévision nalingaka bino makasi. Merci encore à mon grand frère chéri Oriol Mbemba Black Panther depuis les États-Unis. Je te salue mon frère tande nakomi monene monene depuis okenda naosala so babdo te. L'archevêque de Kinshasa salue la générosité de l'honorable Alita Chamala. C'est la représentante du cardinal Fridolin Ambongo qui l'a dit à la réception de 3 conteneurs constitués des biens de première nécessité. Marcelin Chiswaka, commentaire. Karine Mampouya, déléguée de Monseigneur Fridolin Ambongo, a réceptionné 3 conteneurs de biens de première nécessité, dont de l'honorable Alita Chamala. Il s'agit de 50 cartons de mayonnaise, 100 cartons d'huile végétale, 200 cartons de tomates, 500 sacs de sel de cuisine, 500 sacs de semoule, 500 sacs de riz, 1000 cartons de savon les coques, 1000 paquets de jus, 1000 paquets d'eau 75 centilitres, 1500 masques médicalisés, en plus d'une enveloppe. Une générosité de l'honorable Anita Chamala qui n'a pas laissé indifférente la religieuse Karine Mampouya. Nous sommes tous témoins de la grande générosité de l'honorable Anita Chamala qui, à la suite des autres, a accepté de mettre ses moyens à la disposition du service de la diaconie, donc de la charité de notre Père archevêque, pour que, à son tour, qu'il relaie cette charité à ceux qui en ont le plus besoin. Donc, notre mot, c'est un mot de gratitude et de remerciement. Et nous, nous rappelons que son éminence a rassuré qu'il allait prier pour tous les bienfaiteurs et particulièrement en cet avant-midi pour l'honorable Anita Chamala et tous ceux qui travaillent avec lui afin qu'il aille de l'avant. Anita Chamala, représentée par Maître Frédéric Kwamba auprès du cardinal, affirme solliciter la prière de l'archevêque de Kinshasa. Le message de l'honorable Anita Chamala, qui a voulu premièrement le remercier parce qu'il fait partie des personnalités, des compatriotes qui ne sont plus à présenter. Cette bataille étant une bataille de tout le monde et de solidarité, il s'est dit qu'il pouvait aussi mettre la main à la pâte et agir. Il a voulu également que le cardinal puisse le bénir. Par ce geste, Anita Chamala répond ainsi à l'appel à la solidarité lancé par le chef de l'État. Capage TV. Capage TV.